Mwana avandi na ye, azotanga na ye Bible na ye na telefone. Mama na ye awuti na cuisine, aye, azosekisa mwana na ye, azosesa mwana nde baje. Aye, avandi, azoyebisa: "Chéri, ozotanga nini? Ozotanga Bible? Ozotanga nini? Makambo nini balobi kuna?" Mwana tali, apesi mwana eloko: "Ozwa eloko oyo, olia." Mwana ntango atali ye kana elongi, molimo ya Nzambe adétecter eza ke mama na ye te. Mwana azwi eloko, akoti doute, atali yebi, amoni marque. Nzambe afungoli mwana miso. Mwana alobi: "Au nom de Jésus, oza mama na nga te." Alobi: "Oh, nazala mama no te nini?" Alobi: "Yo te, tu es pas ma mère, oza mama na ngai te." Abi: "Eh, nazala mama no te ndenge oza mama na ngai te?" Nalobi: "Démontre toi oza mama na ngai te. Na nkombo na Yesu, okotika vie na ngai te. Au nom de Jésus, oza mama na ngai te, démontre toi, démontre." Abi: "Nazala mama no te nini? Nalongwa boye, siko nakóma nini? Na yo nini kosakana na bato boye? Mpo ya nini, eh? Okomi su na ngai, olongwe na noko, okomi su na ngai." Abi: "Yo oza mama na ngai te. Natelemi, nalobi na nkombo na Yesu Kristu, démontre toi."